Bonjour à tout le monde, Zangam, tu as vu nos guillemets, toujours dans les bons. Bino moko boedi makambu on a zako défendre chaque jour ne na lobaka na o défendre toujours ba valeurs humaines valeurs o ba pesa ka mwasi yangonga na zako défendre na zokota na makambu dossier toujours o za ya nikimenga na ba tu o ba zako dénigrer ye ba zako lobe makambu mingi oyo eza kopesa mpenza honneur ete na mwasi oyo babengi mwasi africaine alors yango efalaki nakotela lobi nalobelaki makambo ya incompréhension ya bato na selo live ya Nicky Menga namonaki bato ebele bazalaki na ba intention mabe kaka intention ya kofinga bato bazalaki mpenza te na temps ya koyoka Nicky. Bato bazalaki plus na koyoka makambo ya physique ke kokota na muzinga makambo penza ko comprendre message ya Nicky Menga lelo to moni ba chaîne belo basalaka ba live mingi nga na lobaka na banga ka mutu te na lobaka pena makambo ndenge eza na chaîne ya ndeko na biso Rose Bobo oto yebi bango penza bafandeli makambo ya ko lobaka ka ba contradiction na makambo nyonso oyo Nicky Menga asalaki nyonso baza kosala kaka mpona kodénigre bazolukisa likambo nyonso oyo ya mabe mpo babimisa je pari ke semaine oyo mobimba bakokota na makambo na ye kaka bakolobela ye telema ke baza na mposa bawari oyo basoutenir chaîne na bango yango boza komona bazosala mwaye nyonso baloba kaka bamabe mabe ya Nicky parceke baza na besoin ya compassion mosusu oyo ekouta epai ya bawari oyo ya fali epupa tout a passé na kopesa mbote na bino bato tout oyo boza kolanda ngai bino bato boza ko liker ko partager ba video na ngai en tout cas ça me va tout droit au cœur sans aucune vraiment présentation mususu ya pembeni na ko pesa mbote na bino bato bino nyonso en tout cas sans exception mais video lelo herba na yoki ba vite na tali ba video baza ko kolobela penza mabe ya Nicky na sens ke nzoto na ye eza bien te balobi ke faso aza kolobe fwa asenge skizi na fali pupa yango nangaki na ya kosala mwa recadrage muke kosala mwa analyse nanga pe paske ekoki kosalisa bato misusu eza na baoyo pe bakomona ngo bie bakomona ngo vraiment babenga ngo nini edifiant alors je ne voulais pas meter yango efale kaka nga mpe napesa po devi na ngai na baoyo ya sikona bakota na chaîne ya Chronique du Net TV te kombo na ngai eza Gilmas chaîne oyo eza Chronique du Net TV na kosenga na bino soki bosepeli na émission bolike bopartage yango mpe bosabone baoyo nano basabone te alors le problème c'est quoi apparence eza kotrompe biso bacongolais apparence esouva trompese bolanda maloba oyo ndeko na biso ser na bino auti koloba alobeli makambo po moko eza tres capital akapitalize langage na ye nyonso na ba eskize avere bato oyo bazoki baoyo bafingami mpona nkombo na ye baoyo bazokusoutenir ye me baza kofingama makasi aseskize alors mpona ngai namoni likambo ya mabe te oyo boza kolinga Nicky aya koleka mpenza senga ya fali pupa pardon yango nde naza komona ngai atake personne eza normal mpe kosenga pardon kolimbisa mais il faut kotala esika probleme ebimaki bino bato oyo boza kosacharge contre Nicky Menga soi disant aza mama mabe efo asenga pardon mais nani fali pupa ere alekaki na televizio na chaîne ya televizio ya nati lokole ere alobaki cette dame la façon oyo adenigraki ye botuna bato nyonso oyo badivorsa baoyo batika mpenza basi na bango bato wana bazalaka toujours na reconnaissance avere basi wana parceke ane moment donné basi wana basalaka kaka makambo ya mabe te eza na basi oyo babotela ba bato ebele bana bien ke baza separe batikala bakamarade batikala kovivre na harmonie moko amikale parceke bana baza na kati ya relation na bango wana alors er toza koleka na bachaîne ya kosalaka bapoint de vie eza na baoyo baza na bana te bakokomprendre susi ya kozala mama te eza impossible eza na baoyo
ba divorcé ba koye ba pasi ya bana o baza ko vivre via divorce te ba koye ba pasi ya ba mama o baza divorce te ba koye ba pe ba pasi ya ba papa divorce te eza catégorique eza na ba oyo pe baza wana pona ko critiquer pona ye niki a zala bien zala mabe ba ko critiquer kaka ye na négatif sa kota la ta eloko moko ya positif. Ce qui est désolant, ce qui est vraiment alarmant kota la na kote a fali pou papé, c'est un homme divorcé, ye peza na ba kou o eza ko sibire o eza kito kote o eza bien te. Na par na bango atake ba para, atake ba divorcé, kote nyos baza ko finga ma. Eza na batu ya niki o baza ko finga fali, batu ya fali pe baza ko finga niki. Kote ya pardon desika na zako kende. Elle colombe que il faut nikinde asenga pardon. Nani mobali biso soit disa ba bantu, nani papa nandaku. Nani mutu soki likambweza nandaku, soki lelo boza kuboza na kati ya ndaku boy. Ba yebisi bino ke nyoke zokota na porte. Nyoke koti bina na porte, serpe zokota na porte. Nani mutu bakotele mzali boso na ndaku ba papa. Kende ko bomanyoka. Ata mama za ya munene mulai ya ndenge nini toujours za kapapa aza la muke aza la tuna pouvoir à un moment donné pouvoir ekoyeba kolobake no do this do that ya tokomi na point mususu responsabilité mingi totia kango na ba papa soki lelo bokomi komema responsabilité na ekoma ya nikimenga. Est-ce que bozako lo befo ye ale kana tele ko senga fali pou pa pardon? Est-ce que bozasi ke fali pe atake papa a ri ko leka na chaîne na ba chaîne na télévision a senga ni ki pardon? Parce que bon ngiko sala bosingo sala deux poids deux mesures. Il faut ko sala sika naître boza to sala biso nyoso na points égal pour to trouver solution moko à l'amiable. Mama oyo ni ki menga a écrit na télévision a lobi pardon. Bosali bozuyango il faut asenga ndeni ki fali pou pa pardon. Pourquoi bozome mama makambu na position kaka ya polémique? Yi asengi pardon a s'excuser makambu eleki. Makambu mususu bolobi ki azana nzoto mo a mwasi aza on dirait aza kolela. Mais il faut ko zala imen. Il faut ko zala imen ero za koyoka batu baza kukufa. Ba bana mike bazo kende classe te pona suspona nini pona kozanga ba frère Minerval aza komona bana bazako bela baza bana bele baza abandonné à leur propre sort pona kozanga mbongo kaka mais soki era za koloba makambo wana azui émotion atake mama herbe aza komona bana ya batu ebele baza ko souffrir ye alobiki na niveau ya France ayebi makambo aza ko lekana kati atake femme seule nengaza ko souffrir na bana neko kolisa bango comme mabango école sikaza ko imaginer ba bana oyo bazana Congo bana na biso bazana Congo ba oyo baza délaissé ba biso ba komi ba chege bana ebele baza bazoke de classe té ba misusu baza ba orphelin mais parce ere nikaza ko loba makambo na nyoso azamwasi ya ba emoso parce que ayebi Valeria ko za la mama ayebi Valeria ko ya nini ya bana yango emoso sali akomi na eta ya nini ya mawa eta ya mawa bato ebele balela kana ba makambo ya boye ezakuti na ba papa ebele oto ko tanga pe ba kombote soki ayoki kaka mutu azana systeme ya kolela azako expliquer ba kana ye ya pasi eza na muto yoza koyoka makambo wana bandi pe kolela kutu sika mutu o yaza ko vivre makambo wana première fois na ye aleka na télévision banda ko yebisa batu makambo ndenge eza koteka makambo ndenge eza kotambola bino bozwa yango bomemi yango probleme ma fête on est où là ya il faut to prendre les choses il faut ko za la sire. Il faut qu'on ait beaucoup analysé ma gamme. Yeah. What's up? Batunangaye, Billy Rose. Na pesi yombote Billy Rose sikoza. Irene Mabweni. Na pesi yomba salam. Boza ebele. Carl Wozo. Carl Zolo. Kombo wana esala ka mwa jar. Me na pesi yomba mbote. En tout cas, bande konangaye a passa. Ba ou Billy Rose, Ariane Biantoari, ba Sandy Bekate, ba Kaviar, na pesi bino ba mbote, to continue ka na makambu. Soki mutu aleli, eraza ko explique problème.
elingi koloba kaza aza asale nini eza ba emotion za kosala moto emotion bino bato boza koleka na ba emission koloba bilobela emotion fe kotaka bino soki boza penda bato boza na makila boza na nzoto pe makila emotion fe za la kadetanza ta yango boza kofinga niki pour rien parce que bozangi emotion boza na ta ko réfléchir te boza na ta ko kanisana na ko kota na nzoto na epoko comprendre vini ni yaza ko mener soki lelo à côté si guerre y a qu'au défendre ba valeur ya bana mike soki lelo abeti maboko pena na mesa abi enough lelo to mingi to sauver ame ya bana baza na Congo yango aye na système na association niki menga Barcelone ba association nyoso batu ba deraka na bambongo batu afutaka ba frais admission place nyoso batu basala ka makambwana pourquoi ya niki ekomi probleme bande ana za na port yango boza komona kuna ba puleza osala makambu nango mais tozo solola kaka makambu ezo continuer kaka amoni space ya bana alobito sala association oyo ko sala assistance na bana wana kokota eza sur ba 50 euros Congolais, boza na problème ba Congolais. 50 euros comme kolobisa bino. Soki aloba keza ofele, bonga ki pe boloba a association nini oyo, association ya solo batu bafuta ka ba adeso ezalaka ya mbongo. Mais lelo atye ya mbongo bokomi koloba aza kolukisa mbongo sima batu. Ndeko na ngai bino bandeko ya ba Rose Bobo, nikimenga tikali jamais kosenga bino ba mbongo. Bandeko na ngai ya Maroc Niki menga tikali jamais kosenga bino mbongo. Eza ouvert na mutu nyoso. Association na ye eza ouvert. Mutu oyo alingi ko adere kuna apesi 50 euros na ye. Point bar, point et trait. Eza makambo ko négocier te. Soki bolingi te botika. Foto banda kolobela bino vérité siko. Bozwa pe banini ba assistance oyo alobela ki assistance. Assistance na monde nyoso bino batu boza kolanda ba video na nga naza ko expliquer na ko banda ko expliquer batu chaque jour po éducation des fois eza important na communauté na biso batu ebele baza ko mona ba Croix Rouge na ko na ba Congo na ba Afrique baza ko mona ba ONG ebele ONG bimisaka mbongo wapi soki eza ba donté ba nini ba ONG ba nini ba fondation ebele bimisaka ba mbongo wapi fondation za kobimisa mbongo na ba aide za kozwa mbongo a partir ya ba aide congolais fungola miso ba congolais beze boza na poto mais mitu na bino ezakaka na ba diamba mitu na bino za kosala te mitu na bino za na ba comportement ba ka village mboka nyoso oyo to yebi na kona nini na ni association nyoso to yebi na monde ezako vivre na aide eza la fondation ya Bill Clinton aza kosala banini aza kosala ba nini o basala kanini ba réunion bato aza kosala ba collecte des fonds wana eza ba don baza kopesa collecte des fonds mutu na mutu apesi oyo aza nango po basali sabato Rihanna Rihanna o akomi billionaire la première femme billionaire na nani na monde akomi billionaire musicienne na ba chante aza na fondation saka ba aide bino na epa na biso na Congo tozo évoluer te pona kozanga kuyeba nikimenga senga aide alobi soki ozana ero moko pesa soki oza capable ko pesa ero moko te fanda ba ozana ezana ba oyo ba ko pesa mbongo wana Leonor TGV na pesio mbote Vero la joie na bosani yote Dieu donné maweja mambote na bino yango donc makambu oyo itali ONG etali association nyoso banini ba fondation makambwana nyoso za ko vivre na badon na ba aide nikimenga osali erreur te senga aide soko za na posa ya aide senga na yo communauté congolaise ko mema yo pa ite ko zongisa yo sima évoluer na communauté oyo eko pesa yo nini eko pesa yo nzela évoluer na communauté oyo eko fungulela yo porte ba communauté oyo pamba boza komona oyo ya Congo ba communauté na biso ya Congo baza na mbongo te yango bomona ka baza ko critiquer kaka bato soki ozui ba ko critiquer yo soki ozangi ba ko critiquer kaka yo
Niki menga ba critiquer yo prouver bango sikoyo ke ozak niki menga o bango bazako kanisa te ozak niki menga mususu ozak ya bosakana na ngote ozak niki ya pamba pamba te ozak mwasi oyo aza abota pena na superstar na niveau ya Congo prouver bango le contraire bozolinga bomisala bat malamu epaya fali boza kofinga mwasi na ye boza kofinga mama ya bana na ye. Tokomi na poe mususu. Soit disant que bana na ye basangana na bana ya nani ya o mwana mwasi ya mibale wana. Atabino moko. Basangana te pourquoi? Bana wana bazama kila moko. Quel que soit ba conflit oeza, mingi soit botali beza ba conflit internet. Na kati kuna bazana bango bebotika songi. Keina ipupa la reine ya dynastie ipupa keina ipupa za reine ya dynastie ipupa to matato ki tetana bemission na sala yango to koloba to kene to kozonga mwana mwasi wana asala tro aza mwasi oyo penda kufali pupa linga kaye tro linga ke makasi aza kosala honneur na famille na dynastie na ipupa mwana mwasi wana sika bino bo kene koloba basangisa bango te bino er basangisa ka bango bozalaki er bazaiko bazeko bota bana wana bozalaki soki lelo bakofi na bango eza entre papa na mama bozolinga bosangisa bana botika makambo ya bana bino babanani soki banani ba maroke soki bozana eloko ko sala te ba sije eza ebele na rezo sosu sije eza ebele botika niki menga sala makambu na ye soki boza na bambongo ya kosadere te pardon soki boza na mbongo ya adhesion te botkota na makambo oyo te soki boza na mbongo ya adhesion te botika hein soki boza na mbongo ya adhesion te botika na mukuse botika na bino un héros ya pamba oyo mwasi nani niki menga Barcelone azako senga un euro soko za na un euro kabela bango kabela association eza mbongo na yete eza mbongo ya bana bokomi kolobela ngo tro on a moment donné il faut kolobela bino ba direct faut kolobela bino ba vérité bino boza banani ko ya ko critiquer mutu o azako sala association na ye asali makambu na ye bino bozo zwango bose bokomi ko sala ngo kope pourquoi ye de azalaki wana te nani mutu afungola muno ko sala association. Nani mutu afungola muno kwa kusala association ata soki abimeli sima ya beze yena mobali na ye mobali ango boza koloba mobali na ye mobali na binote mobali andeko na binote asali beze za beze na ye na ex na papa ya bana na ye asali beze na bana ye papa ya bana na ye sika bino za nini soki akobike la sima ya beze wana eza beze ya mobali na ye. Asali beze na mutu mususu te asali beze na bavoisete asali beze na papa ya bana na ye epesi epe mpifo lelo soki tokomi kolobela niki menga tozotala directement niki nani fali pupa soki tokomi kolobela niki menga tozotala bakena ipupa totika ba divagation monde oza kotambola na makambu nango monde oza kotambola na ndenge toza komona oza kotambola makambo lelo soki tozomona fali pupa za kosala makambu na ye bravo fere gola makambu na ye bravo niki menga makambu na ye bravo inosbi bravo makambo oza kotambola na beze nani Donald Trump aza kovi asali ki president na ye 4 ans na beze nani mutu akoya kokontredire makambu nyonso Donald Trump asali alekisi vi na ye ya ki president na beze niki menga asali bino nini mwana mwasi wana botika ye asala vi na ye aza kolinga kosalisa bakongolais na Congo eza te bakongolais ya Côte d'Ivoire bakongolais ya France aza kosalisa bademini bana delese soki asengi bino ero moko pourquoi boza kozwa ye ekomakambo yango ekomi boza omema ngo soki ndenge nini soki boza capable te bolingi kosadere te botika eza na baoyo bakosadere eza na baoyo bako nini bakopesa badon eza niki menga za su niki ya France te aza ya bakongolais susu te niki ya komi ya monde entier bia monde oyo
monde entier oyo baza koyeba pasi baza koyoka pasi ya babola baza na posa ko salisa ba demini baza na posa ko salisa ba delesse ba koleka wana olia koleka na ba ICN na ba kemba Croix Rouge bo ba iba ka pe ba mbongo ya bato ba vision ba iba ka ba mbongo ya bato sika ye mutu na biso ye aza na mutu deja na terre angelica za wana sur le terre bazana ba NK na niveau ya bunde sika bino bozana probleme nini soki bolingi ko pesa ke botika ezana ba droba ko pesa soki bolingi ko sadere te botika ezana ba tuba ko sadere chaîne na bino ya kiba rose wana eza chaîne ya eza controlé na ba groupe ya Nikarim Mokonzi bino boko sepela jamais na Nikimenga boko sepela na yete eyebani nga tuka atake na kedia na 20 minutes na monique emission eza ekomi mulai na kopesa na nga bino tu bambote ona salie mabe ayoki mabe alimbisa mais tuka il faut ko kende il faut ko lobaka vérité il faut kende na batu de temps ata bongo nga na za mutu na bino gilmas na nga bino tro bo s'abonner na chaîne massivement bo partager vidéo so bo sepel na ngo bo like yango en tout cas on est dans les bons et à plus bye.